Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ça namonaki mpe intervention ya Virginie Mamanganga abi na concert afalaki kwiti bato bakufaki aye na marti bato bakufi mais bawenge ya kala ba demi tour bafungola baporte te bato bakufa bato bakufa bato bakufa bato bakufa te bato bakufa 11 personnes soki fallait azalaki ndoki azala moto abomaka bato mpenza fallait ata biso ata katikati ya stade biso tout okufa fallait ata biso ata katikati ya stade biso tout okufa oye bato bamilinga na ville okwa bafali bazali soki aleki soki taka fali epeka soin taka fali epeka soin taka fali epeka soin nga mona koti wana biso abi te faut la raser faut la raser nga nayi kosenga bamakaro ya nani ya concert mm. je manque pas 100 dollars nabaki nafingaki nani popol te mm. nazangi 100 dollars te peut-être ya kosala ya kosomba billet ya business class ya fali nazangi yango te soki barespecte orespecte mpe bato soki barespecte orespecte mpe bato parce que babiloko mosusu boye emataka bato na motema mais lokola eza mosala na nga je suis obligé ya kozwa bakaro ye popol alataki ifale nga mpe leketchu nazwa yango ifale ko ye azalaki na privilégié azalaki privilégié ya kozwa ekote wana batiaki wana ifale honore mpe biso nga natemi popol oyo kizengi boye natelemi boye nga leketchu popol azokipe ni nga te naleka boye azobinisa binisanga nazalaka na ebese mon grand frère mais pesanga na kito oyebisanga leketchu e zela ata nsima eh, nakopesa yo ezala boyeboye moni lokola moni yo te aomona nga lokola chose singa jour wana concert hmm. leka tu zonga na youtube oyo makambo oyo okende na beto na poto na te papa obeto ah. na poto te papa mzala bien te wana sali sentiment mais naza rêve na ye mais naza rêve na ye aza arrivaka nga nga solo nazala na héritier aconsidere nga apesa nga valeur moko oyo na fali apesi nga te oyo no nazwango nanu mpa ya fali te sikoyo nakozala kwa boya kokumisa fali ntango midi mpoka mpo ani nakokumisaka héritier parce que héritier moto apesaka nga espace wana mpe mm. soki okei na facilité héritier asekisi yo wana facilité héritier ayebi ke yo boye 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 sikoyo akwa bon mm, c'est-à-dire que fali biso tozozela ye mm. fali aye premier épisode tosepeli na ye deuxième tosepeli na ye troisième tokomolemba tokomolemba c'est-à-dire que fali komona ye boye akoti azalaki na plaisir ya omona bato nde batondaki mais na ye mo peut-être moral namonaki moral afali ezalaki bien te na concert bon c'est-à-dire oyo tozo attendre tomonaki yango te parce que selon mm. bamiomire mm. toyoki mpe ke vie totambola baproblème na biso na bavie so ngai nakufaki te mpo na nini yo okufaki te mpo na nini vadi akufaki te mpo na nini mm. oyo bakufi wana eza mokolo na bango mpe nzambe moto apermetaki ah tout nyonso osalaka na vie eza nzambe kufi eza kaka ke akendaki stade akotaki nao mpe te akufi na ye natali moko babiso na banda so mwa moso enoke hmm. babi atika komona ata fali te amikufela déjà c'est-à-dire biso na biso babiso na babiso na biso toza na baproblème na biso mpe na bafamille likambo soki koyeloka ntango kaka fali jour ya likambo nde baye bazwi yo poil parce que nayebi une fille avandaka quelque part kote na biso awa hmm. babi pema ezwaki jour ya concert apeli kukuma so ntongo apema oke concert poani parce que bamosusu ozokondane fali o oh, akabi babillet hmm. o oh, bato te ondeti nga boye nakozala na mbongo na nga nasombi 100 billet na nga napesi yo diego napesi yo kabola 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 bato eza nini nasombaki te ya bato mosusu balingaka fali bakraka na bango fali ya mort hmm. asombi billet na ye to 1000 apesi bato yango mokabola ezalaki yango wana hmm. parce que otali baconcert ya baweranson ya kala wana ya wera oyo abeta kala wana hmm. porte ebukana eh. bato mpe bakota bake oyo akotisa bato fele nga moko hmm. naye kosatendre te ke solo abeta aselo seke aoningisa ne kaka atraumatise na ye kaka fali par rapport par rapport ezala peut-être mpe ye mpe fele selo mpe nazalaki na idée na ye na mutu na ye ngai mona mpe ngai abeta na ye te hmm. chapeau l'artiste lipeka soin ata vergetire eza te hmm. eh! ezala vergetire lipeka eh! nayebi te nanoka ngo ndenge nini nango hmm. olali mpe na fali ntongo mili poko mobali oyo ngatu bakrakaka ye nga tani ozosimba simba fali partout ozotombola tombola tombola eh, nana oza chanceuse yango niki voilà message oyokalaka te FBT SARL, agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de Nada, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa. sur Avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de Ko. Eh, eh, ba vérité, ba vérité. Bonjour, bonsoir, bandeko nyonso bolingaka biso, bolingaka chaîne na biso Congo Liziba TV, vraiment ozalaka partout belé dans le monde. Ya kotala ba émission na biso, surtout émission na biso Mozindo, tokotaka vraiment na profondeur ya ba actualité, bino mo boyebi ba actualité eza dominé na ba concert ya oyo ezalaki prévu vraiment na mboka na biso, moko ebetami, moko ebetamaki te, ya Fally Ipupa ezalaki le 29 octobre 2022, oyo wapi vraiment coup de chapeau d'abord à l'artiste Fally Ipupa parce que tomoni mosala esalami et puis tokoanalyser sur d'abord avant et pendant et après concert ya Fally Ipupa et puis tokosola mpe na sortie médiatique ya Celeo Scram atenge bapropos moko oyo tokoanalyse na kati ya émission oyo. Pourquoi pas tokobeta mpe masolo mosusu mosusu. Avant na dévoiler bino invité na nga, d'abord napesa un grand merci na bino bolingaka biso, vraiment bolingaka nga personnellement, Diego le Mignon, nayeba yango à travers bacommentaire mpo bapele na bino. Merci na Gilis le maire depuis Irlande, ozalaka mpena fidèle pene kolanda émission na nga. Merci na Marshal Souve depuis États-Unis. Pourquoi pas napesa un grand merci na Rara Ndomba depuis Paris. Merci na ye moko Lors depuis États-Unis na agence na ye Odav Service, eza na agence de voyage wana, visa étude, visa tourisme et puis visa Schengen, et puis eza mpe na bastudio ya photo professionnel. Pourquoi pas eza na balocation, eza na kati ya Bandal, na Bandal Kimbondo, na avenue vraiment Kimbondo na Bandal wana. Numéro pour contacter eza 090 46 42 972, numéro mosusu eza 089 64 37 163 wana pour contacter agence Odav wana. Nde yebisaki bino tokosola vraiment makambo nyonso na kati ya émission oyo. Ecupanda mobali ya pemi na kati ya plateau nanga, vraiment tokosola nyonso, on va dire tout haut ce que les gens disent tout bas. Leketchou Panda, bonjour et bienvenue. Ouais, Diego Mignon, ça fait un bail, ça fait un temps, to tourner sous sauté. Nga mpe nzoto ezalaki mwa bien te, mais sikoyo ça va, par la grâce de Dieu. Nzambe asungi, nazongi sikoyo en forme banda concert ya Fally. Sikoyo nazongeli boulot, toye sikoyo tosala mamango nde ezalaka. On est là, on est là, y a pas de quoi ya. D'abord À la bonne base. Santé, obeki mwa santé dérangeaki, sikoyo ça va? Ouais, santé ezalaki nango mbilinga mbinga, mais grâce à Nzambe, Nzambe asungi biso, makambo nyonso kitoko quoi. Voilà, makambo nyonso kitoko. On va vraiment parler tout haut ce que les gens disent tout bas. Tokosola vraiment makambo ya baconcert oyo ezalaki programmé na kati ya mboka na biso. Toyebaki ya oyo ezalaki na Imika ya Celeo Scram na ya Fally Ipupa, ezalaki le 29 octobre. Mais moko ebeti, moko ebetaki te. D'abord analyse na oyo ezali nini d'abord na lelo musique na biso nde ekomi lelo? Bon, analyse na biso ezalaka Celeo pa musicien, Fally pa musicien ya mboka, mais biso tozo attendre ke moto oyo ozozela concert nde mingi ezalaki mingi ya Fally Ipupa oyo ezalaki le 29, parce que biso toyebi to fe Celeo aza moto oyo alobaka trop, Celeo aza moto oyo agrimasaka trop, Celeo aza moto oyo aningisaka vraiment trop. Maintenant tokomoni na bourgmestre na biso ya Kalamu nde tokomonaki ke aseke likambo ezalaki, parce que ngambo de nga moko naye kos'attendre te ke fe Celeo abeta Celeo, seke aoningisa ne kaka. Même si ayaki Kine. Atraumatise na ye kaka Fally par rapport ezala peut-être mpe ye mpe fele Celeo mpe nazalaki na idée na ye na mutu na ye, ngai mona mpe ngai abeta na ye te. Mais lokola mokili déjà ekomprenaki mokili, en plus mpe fele nani Celeo aza parmi bato oyo bafuli concert ya Fally, hein. Oh, ndenge nini? Parce que kofula wana sasi ke ya tembe. Celeo atie tya, c'est-à-dire ke apesa asalaki promotion sans ke ayebaki asimi esaleli promotion ya Fally Ipupa Celeo, parce que oyo kitomata biso moto oyebi ke concert nini engaki ezala de meilleur concert mpe enge ezala dans le bon, parce que omoni ke soki mpe Celeo abetaki likambo mpe enge ezala nango mpe mokili enge ezala ndenge moko boye, ndenge kaka enge ezala. Mais Celeo mpe asalaki promotion makasi ya Stade de Martyr ya Fally Ipupa. Selon yo, il fallait pas tia date moko na ya Fally Ipupa? Te, aza musicien, aza obligé, eza baopinion na ye ya makambo na ye. Bo atya date jour afete, fetaka biso nyonso mpo andebake lelo quand Fally abeti concert le 25, héritier abeta te, nani akobeta te, na abeta te, non. Eza mutu mutu na ndenge na ye, ndenge ya, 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 ya carnet d'adresse na ye, calendrier na ye, makambo ezo évoluer. Mais c'est pas que toloba ba ndenge moko bon. Lokola asili oyo abeta te, eza mpe problème te. Ba déjà abetaki coup de chapeau, makambo nyonso vraiment kitoko, c'est ça. Makambo nyonso kitoko. Reste d'abord na makambo ya Celeo avant tokota na oyo ya Fally. Celeo, na bapropos na ye na émission tosala, alobi bourgmestre ntango abengaki ye, abengaki ye kasi alobaki bapesa ye autorisation, mais abengi ye, bourgmestre abengeli de bajournaliste mpo baannonce déjà ke concert eza annulé. On dirait abi mwa complot moko ezalaki wana entre bourgmestre na bamusicien mosusu. Ah ben là, naza vraiment makasi te, surtout na makambo oyo ya Celeo wana na bourgmestre, parce que likambo oyebi te, oloba mpo ani likambo oyebi no te, oloba te, esala mpenza bien te. Soki ezalaki complot nde alobi wana wa makambo na ye moko, me nga mpenza nayebi te. Lokola essentiel abetaki mpe te, ndenge azalaki maba abeta eza te, azwaki programme ya jour te, boye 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 boye. Voilà, parlons maintenant de Fally Ipupa oyo moko ti oloba na début concert ici, mais nazongi mwa nsima moke. Il y a des internautes et des gens, on dirait Leketchou azalaka na problème na Fally, mais na makambo ya concert tomoni soutenir ye na baconférence, ozalaki, tomoni mpe na stade mpe ozalaki, tomoni mpe belema ekoti na chaîne transformation ou soit bato batraitaka kaka ke na mosika. Nga neti mpe Leketchou boye, naza nanga kozala problème na Fally. Leketchou kani nafali na kozala problème na Fally? Fally ani misi ya mboka, asala monene kitoko, asepesa mboka. Na kozala problème na Fally na ndenge nini? Oyoki ngai na Fally na opese na ngai te. Ngai na opese kaka na maloba na ngai ya internet, sabi na opese kaka maloba na mosala nasalaka. Ngai Leketchou natika kozala problème mona artiste moko te ya mokili. Po soki ezali na problème na Fally, po mona ata na conférence na ngai nazala te, to na concert na ngai nazala te, naoyinela Fally nini? Abomelanga mama, afinga nga, to asala ngai? Aza misi ya mboka na biso. Eza ndeke bato ya mokili oyo bazalaka bacomplexe, oyo bazalaka basemba bilokota, balingaki bamonake bango nde baza ya Fally, biso oza ya Héritier te. Omoi na vie tozalaka mpe privilégié, toconsidéra puisque baoconsidéré yo. Nga solo nazala na Héritier, aoconsidéré nga, apesanga valeur moko oyo na Fally apesi nga te. Oyo no nazwango nanu mpa ya Fally te. Sikoyo nakozala kwa boya kokumisa Fally ntango midi pokwa po ani nakokumisaka Héritier? Parce que Héritier moto apesaka nga espace wana. Mpe soki okei na facilité, Héritier asekisi yo wana, facilité, Héritier ayebi ke yo boye boye boye. Sikoyo akwa bon, nga tika kozala problème na Fally te. Fally aza musicien ya mboka na biso, oyo biso tosepelaka na ye, oyo biso tolingaka ye. C'est-à-dire ke bolongwa na motu na bino ke Leketchou azalaka na problème na Fally. Mpona kozala problème na Fally na likambo nano nini? Ye aza king, akutana mambo ya minene minene. Sikoyo problème nini nazwi wapi? Ngai na moke makasi. Peut-être osatande eloko moko epai na ye, mais apesi yango. Osatande nini? Na ocalcule nini mpe nazwa kuna eloko nini? Naluka na calcule pa Fally to likolo nini nazwa? Biso oza kaka jour occasion nzambe asunga ngai nasala nini émission, esalanga plaisir te. Mpe ezalaki na conférence na ye mpe, omoni mpe jour wana mpe ya conférence azotia biso mpe maboko boye, totuna baquestion ya daya plaisir. Mpe na concert na ye mpe okoti sans problème, c'est ya daya plaisir. C'est un artiste tolingaka ye mingi. C'est à dire que jour occasion komona nasala na émission, nakosala na ye. C'est à dire que ye moko ayebi, ata omona biso Fally atalaka mpe baémission. C'est à dire que na reconnaître, nayebi ke musicien sala mosala kitoko, musicien oyeba, parce que moto tout atelemaki. Soki osalaka mosala no bien, Fally oloba atangi nkombo no mbala moko. Mais soki moto nga aza mpe na succès lokola nga na bato nyonso wana azalaki te, parce que nga so na teme nga tofali question nga aleka bato nyonso bazalaki wana. Mosusu eshokaka bato. Kasi eza bongo te, nga aza rêve te. Soki nga na telemaki kasi ya conférence, na tuni Fally question de cap la merveille boye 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 boye, nga te teka siko Fally nyonso biloko. Mwana mobali oyo aza mona mabe, aza ata bafali tetali siko nayoka ndeni nango bazala Fally yango po biso moto oye nano. Kaka. Una vena siko lobaki nga na conférence, omoni eza boye, eyinda na otuna Fally question boye, na prépare yango. Très bien. Mais ana eyeyaki soki otema Fally ozosala, osala boye. Non, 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 non. Mais question moko te malongo ezalaki wana. So nga natuna te. Leketchou, Leketchou. Mais arépondre est ce que baquestion bato nyonso bien, arépondaki mpe oyo ayebi. Siko kozala bafani ya kozala fan ya misi yango mabe te, mais sepela na makambo na ye, pesa ye oyo aza posa. Oza fan ya mission poani koza babikala bien na ana bien. Apekisi te, nga mpe nayebi te na ana Fally mabe abi. Napekisi te ke okumisa motu, motu alinga motu, mais yebani bapropos. Très bien. À propos na français baloba, nayebi yango te. Bapropos sur langage nini nango alobaki wana, yeba nini olobake o Olingaki oloba likambo oke na ocalcule osu te. Donc je comprends que bafali yango mpe tozala na bango kaka bien. Très bien. Mpo kote mosusu, bato bazalaka na ye bien, bayamba mpe, parce que biso tomonaka baolinga biso mingi. C'est-à-dire que eza no kaka bien na moto nyonso nyonso apesa yo valeur, mais pesaka valeur na mosala na yo mise tout, apesa azala aotiaka toujours loboko. Thank you, thank you, thank you. C'est ça. Obilika moko important awa, biso ya mosala na yo bien, oza reconnu. Est ce qu'il y a des journalistes mpo na internet mpe moko oso na ye mpe babangisaka nga mpe na bandenge ya mosala? Te, ngai moto abangisaka na internet aza te. Obini? Nalongoli na, parce que ngai na complexe nde Papi Mboma oyo nasepelaka na ye, nasepelaka makambo na ye te. Akota mpe internet, so akota te mpe pilo, mais soki na internet mpona asala mpe, aza mpe na chaîne te, Papi Mboma TV efungama loyo, akipa yango te. Eti ngai na ya PGA pas trop nakipa yango parce que nazala trop na YouTube te, ozomona kaka, mais naza mpe partout, tu vois. Très bien. C'est-à-dire que longola ye, nyonso batikali namoni moto te. Nyonso batikali namoni nanga moto te, na ya poto na Mais obiki okuta bato mpe. Parce que nga Bato nakuti, basali eza opinion na bakombo. Ngai naza rêve, moto to arrivera komaka Alekechu, moto so avandi barêve, ah, yango omonanaki Lekechu akendaka poto ndenge nini, amona Tour Eiffel ndenge nini, amona Bruxelles ndenge nini, akutana première dame honoré mama Olive ndenge nini, asala mambo boye ndenge nini, ndenge ndenge. C'est-à-dire que eza ngai opinion na nga. Bana na poto ntina kini, moto aleki nga aza te na internet. Bato nyonso oyo bazalaka na internet, nakoleka Papi, oyo batikali naleki bango. Bafrançais na bino, bamayele na bino, banini na bino. Des fois mpe mpa kokutana mpe boya nzela beti okara lifa bapropos na yo. Kara sa tobesinga kara, naliaka pa no so omoni betinga kara, je m'en fous. Yo oza nani na mokili obetanga kara? Mpasi na nga ezalaka mama na nga so ayini nga to famille na nga eboyi nga, chose kaka to moto ya mokili so oboyi nga na keni wapi? Arrêtez un peu les ras-le-bol, ras-le-bol, c'est ça, yeah. Voilà, natuni question là parce que avant concert tozalaka na analyse, tomonaki vidéo na yo na veille ya concert ecirculaki par rapport bapropos tenaki envers confrère na biso Popol Mpasola. Nayebi te, bato ebele mpe bakommentaki na bandenge na bango. D'abord, c'était quoi les problèmes? Popol, napesi ye na mbote, c'est un grand frère, nalingaka trop, nasepelaka na ye mpe mito, tobanda lelo te. Très bien. So namoni bato ebele lokola mitu na bango eza so bien te par rapport ya bapoto bakenda. Poto okomi ozwa biso bato wana na Kine, toza su eloko te. Omoni na vie oyo tosala oyo, considération ezalaka kaka. Omoni considération wana opesi na otala valeur no mpe capacité ya mosala na yo, fona honorer, fona pesa valeur. Très bien. Vadi Tamba koleka boye, peut-être eza ndenge mo oyo na kopesa ye te, ndenge mo na kopesela yo te. C'est-à-dire que yo na Vadi, Vadi aza na considération epa na ngai, mpo aza na considération epa na ngai. C'est-à-dire que faut boyeba valeur ya bato. Très bien. Neti nga boye, na moto akosakana na ngai te na ye esika moko boye, moto anobinisa biso boye ke ata nayaki retard. Privilège, privilège azalaka kaka, privilège azalaka kaka na makambo tout na vie. Très bien. Mutu tout, c'est-à-dire que ere omona Leke Tsubo, omoni ke c'est un nom, aza mutu, il faut koconsidérer, il faut kopesa ye valeur. Ngai nayi kosenga bamakaro ya nani ya concert, je manque pas 100 $. Nabaki na nafingaki nani Popol te, nazangi 100 $ te. Peut-être ya kosala ya kosomba billet ya business class ya Fali, nazangi yango te. Sotaki babillet tosomba ta baavion, badele tosala na baboîte eleki 100 $. Mais lokola eza mosala na nga, je suis obligé ya kozwa bakaro. Ye Popol alataki efalenga mpe Leke Tuna azwango. Ifala ko azalaki na privilégié, azalaki privilégié ya kozwa ekote wana batiaki wana, ifala honore mpe biso. Nga natemi Popol oyo kizengi boye, natelemi benga Lekechu, Popol azokipe ni nga te, naleka boye, azobinisa binisanga, nazalaka na ebese, mon grand frère, mais pesanga na kito, oyebisanga Lekechu e zela ata nsima nakopesa yo, ezala boyeboye. Ya moni lokola moni yo te. Aomona nga lokola chose ko naomona yango sens te. Na bino eloko akani, nasomba billet ya 100 $, nakosepela na musique ya artiste Fali ou comment? Mais nasomba te, il faut nazwa makaro wana oyo alinga so bazozwa, parce que eza mosala na ngai. Yango mo nasepelaki te. Eza aza camarade na ngai te, aza vie na ngai, aza grand frère na ngai, aza confrère na ngai, naza na problème na ye te. Soki amonaki ke makambo oyo nalobaki eswaki ade, je suis désolé, mais ngai nalobaki oyo euti na motema na ngai, parce que nazalaka hypocrite te. Oyo euti na motema nalobaki, parce que esinga jour wana na concert, Leka tu zonga na YouTube oyo makambo oyo oke na obeto na poto na te, papa obeto nanga na poto te. Papa mzala bien. Te, wana asali sentiment, papa aza na wesh, comment? Non, c'est toi. Papa bien obeto na poto. Nde alobaki peut-être bangi ya sote baaventure, mais abetisa nde ngai te, abetisa ngai na poto te, parce que ngai nayaka poto wana so aza na poto, nazala mpe na bato oyo baza mpe bata sango na poto oyo mpe soki balobi bayokaka. C'est-à-dire que c'est mon frère, na problème na te. Ayeba so bapesi baopportunité ya baorganisation mosusu, ayeba koconsidérer mpe bafrère na ye oyo basala mpe mosala kitoko. Toza kaka bazwa kaka part moko te, bamona nde non. Nga biso nalobi likambo mokili eyokaka, baconsidéraka bato. Eza te toloba bafrançais te, tozalaka chemise te na crêpe te na mokase te nde baconsidéré biso te. Il faut baconsidéré biso parce que toza bato, toza utile na kati ya mboka oyo. Balinga kozwa baparti pris te, mpo moto alobaka français boye to moto azalaka na bien to moto bazalaka logique te, moto moto aza na ndenge asala makambo na ye. Considéré biso, biso toconsidéré bango. Aza frère na nga, na problème na ye te, mais naza rêve na ye, aza arêvaka nga. Voilà, merci les Kechu Panda pour l'éclaircissement. Vraiment, nous avons pour ça vraiment éclaircissement parce que vidéo peut être qui base internet sur le BCV vraiment. Te, naza na problème te. Ngai eswaki nga ndeni oh endi neti ngai apesi nga opportunité neti topesa ni conférence ya héritier. Yo ye to Valdi aye nano, Valdi ozela nano be te na ota na kombo Valdi, niveau nini aza nango, kombo nini aza nango, kote nini batie ye mpo nga mpe nakendaka Paris lokola ye. Fala respecte nga ata mwa ndambo ya Paris oyo nakendaka ya te. Soki oye esika na obinisa yo alekisi wana, soki oza babiso bamonaka alingi okóma na niveau oyo bango bakomi te, mabe na vie. Nzambe apambola bino te. So Nzambe apesi yo lumière moko boye, luka mpo kabola baninga wana lumière. Kolinga te okangaka lumière wana yo moko, yo moneka te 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 te. Ata Fally yango aza mwana mama leki na bango, tata mwasi na bango. Biso mpe toza bafani, tolingaka Fally, to bajournaliste toconsidéraka Fally. Fally apesa biso valeur wana. Nga na yosenga makaro lokola miki. Moi je suis que leke tu nazwi moto na ngai, natiki motuka na ngai, nazwi moto titi na ke stade na risque babetanga ata lichette na butu, natelema napesingo makaro. Ozofaire chier nga popole te qui toi. Oh, arrêtez mpe osala koabiza na bato boye na bakati ya bainternet oyo. Soki barespecte, orespecte mpe bato, parce que babiloko mosusu boye emataka bato na motema. Nga soki momata ngai komopesa ngai mposa kosanza kosanza, soki nakoloba bêtise, impolitesse ekomomimaka mabe. Merci na ya Nati Lokole oyo vraiment je m'attendais pas que peut-être omona boye atemi apesi yo makaro. C'est mon vieux. Non, nasola neti c'est ma première fois nasola Nati Lokole jour wana. Apesi nga makaro, c'est-à-dire que tala sikoyo moto ondimaki te ke akopesa ota makaro, apesi yo makaro. Sikoyo moto ya yo frère na yo, bosolaka, bosekaka, apesi yo makaro mobinisa yo. Arrête un peu ya kodozaka bato bongo. Tika badele na internet, tozosala makambo na biso, moto azosala makambo na ye. Bolingaka te koya bozongisa biso ya molimo ya baéquipe nationale oyo elongi soki mbuzu na nsima, likosi liboso, mabe, c'est pas bien. Otala so ami te, masa te yo. C'est mon vieux, naza na problème na te, c'est mon pasou là. Le message est passé. Bato baotala biso vraiment partout dans les Soki eswaki mama nalobaki, désolé, c'est mon frère. Voilà, Lekechou Panda, ozwaki macaron, okotaki concert, ovandaki mpe na place oyo bapetisaki biso bajournaliste tovanda. Bango motu moko vraiment osala mpe baanalyse ya bien. Tomeka kosala analyse selo concert ya Fally Ipupa oyo wapi jusque là ezolobisa. Avant tokende kota bamort ou après concert, d'abord comment omonaki entrée population, comment d'abord événement elekaki selo analyse na? Eh ben, analyse nanga sur concert ya Fally Ipupa eza super canon. Très bien. Ça veut dire que ata nga moleke tu s'attendre te que Fally akosala play oyo asali wana, parce que bamosusu ozokondane Fally, oh, akabi babillet, oh, bato te. Ondeti nga boye, nakozala na mbongo na nga, nasombi 100 billet na nga, napesi yo Diego, napesi yo kabola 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 bato, eza nini? Nasombaki te. Déjà très bien. Eya bato mosusu balingaka Fally, bakraka na bango Fally ya mort, asombi billet na ye to 1000, apesi bato yango mokabola, ezalaki yango wana. Parce que otali baconcert ya baWerrason ya kala wana, ya Wera oyo abeta kala wana, porte ebukana, bato mpe bakota bake oyo akotisa bato fele. Soki neti boye, ngai aza nga moto aFally te, aka mission asepelaka na musique na ye, mais nalobi makambo oyo nakoloba eke totali baconcert moko ya Wera ya Fally, tocompare Fally ya lelo na baWera ya kala, parce que tocompare ya kiwenge te, mpo ya Wenge ezalaki événement oyo bato nyonso bazalaki ko bazela, basepela nango. Mais Fally, souci na ye, asali oyo akosala, asepelisi bato. Rêve ne ezalaki stade ekóma oyo amoni wana oyo, parce que ngai mona kotasi Valdi, hey, c'est bon hein? Parce que billet koza ofele, bato bazala mpe na volonté oye oya mpe concert na yo. Basokoli mpe. Basukola mpe, moto alati mpe abikende, akende concert akingani neti bona ngati yo asi nde tozangi babiyo, tozangi mbongo ake mpe bawenge. Otali na kose retrouve na ngai te, ngai aza mona bato base retrouvaki, bakendaki. Très bien. Mais ngai ta Fally ovandi botali anisa, oleli, oleli anisa, oleli ise yo ozolela, c'est-à-dire oyoki bien. Ah, ah, la partie la petite, comment ça, eh, jolie, ah, la jolie, la jolie. Ah. Mais ce que eloko sikoyo, c'est-à-dire que Fally, biso tozozela ye. Fally aye, premier épisode tosepeli na ye, deuxième tosepeli na ye, troisième tokomolemba, tokomolemba. C'est-à-dire que Fally komona ye boye, Akoti, azalaki na plaisir ya omona bato nde batondaki, mais na ye mo peut-être moral, namonaki moral afali ezalaki bien te na concert. Bon. C'est-à-dire oyo tozo attendre, tomonaki yango te, parce que selon bamiomire toyoki mpe ke bachorégraphie nyonso basalaki, banyonso basalaki fe babina, esalami te. Mais soit disant Fally azalaki combattu, soit disant bakombe ezalaki, soit disant nzoto akomaki da koyoka nzoto bien te wana, selon bato. Nga nayebi te. Fally akota te, lumière kitoko na stade. Maintenant Fally akoti, lumière ekomi kokufa kufa. En plus namoni lisusu son na concert ezalaki susu ndenge ndenge esengelaki te. Kota so bato basalaki so wana, Fally bazongisela mbongo ndako. Balever le rideau nyonso, son ezalaki kitoko. Te, ezalaki nango ebeta baffle wana, siko ezwaki mwa problème. Très bien. Fally bazongisa banzembo mpe ya bakala, banisa banzembo moko baliputa lokola ata mofata azalaki wana, ayaki na sike, Fally ayemba liputa, mayembaki yango te. Azalaki tellement déçu, napesi ye mbote. Très bien. Tu vois, mais concert ezalaki nango, asali rêve na ye, spectacle moins. Omoni, tolingaki Fally akoti, omoni nga tovandi na bi Fally oya hélicoptère, tozosala débat na bato tozalaki pembe na Fally, akota boye, Fally akota boye, Fally akoti kaka lokola amoni biso eloko te, tozali kotala ye. Lekechu. Te, ya solo, seke biso bato okotala Fally, tozozela Fally akota na badimension moko boye ke Fally, po Fally akoti kaka simple. Azoyi baminute otala. Te, Fally akoti kaka atelemileka boye, ezango mpe mabe te. Peut-être eza biloko na esengaki aigle, biloko ko atelemi, mais Fally aya eloko moko boye, Fally aye, tomoni spectacle moko boye, tolika moko, peut-être azalaki deya dessus na bato oyo basalaki mam oyo. Avant ye mwa mata na podium, déjà moral na ye on dirait ezali déjà affecté. Affecté déjà, parce que Fally asali makambo nyonso shoshoshosho mbala moko, aye. Après soki ozali bien, bato bamaki kokitakita deya, kozongazongazonga bato mitema biso ngoloba o Fally abeti mpiaka te, kote nyonso etondaki. Etondaki, oui, image eza. Toyebi Congo, mono azali na mposaka mwana ne Fally, après ayembi des chansons, azonga. Neti nga nasenga bazimba Fally tabiki tozonga, parce que toyebi Congo nde makambo ezalaka, okobima bayibi yo telefone, oyebi makambo ebebi yo, tozonga. Sadiki batika kokosela Fally makambo mpiaka o ville te. Nga mona azali se place wana, asalaki kitoko malgré kaka spectacle ezalaki nde tozelelaki te, son ezalaki vraiment kitoko mpenza te. Mais Fally ere abeti nini, ere akoti wana, le jaloux, hein, jaloux, jaloux, togangi naotaleka bi. Ah non, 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 aigle, c'est à féliciter vraiment, aza bato. Oyo toloba sur 100, bamakambo nyonso baprometaki biso avant concert, ata 70 esalami. Déjà rêve na ye, déjà bato totondi, toyaki, parce que motu to azalaki na esengo jour ya stade wana, c'est sengo déjà. Ere tomoni Fally, ngai souci na ngai nazonga na nga déjà, c'est bon déjà. Eloko ebomaki kaka, tozalaki Fally asala spectacle moko boye, ayemba mingi. Fally spectacle ezalaki moins, ayembi mpe comme na bani na français, pas comme toi, comme nini, pas comme tel ou ba français, ngai français te. C'est ça, mais ezalaki nango kitoko, rêve na ye ekokisami. Mais après concert oyo, Fally asala ndaki Lubumbashi, Lubumbashi mpe yaka Congo, il fallait asala mpe soirée moko boye to manifestation moko boye a na kati ya Kin to na esika moko, parce que y a déjà oyo tozwaki va te ya kodéguster, kodégoûter, kodéguster Fally te, kodéguster yango, kodéguster ya kolia Fally te, ya kogrignoter Fally te, ya koyoka goût na ye te, parce que so eloko moko après concert, parce que c'est événement etikali na mitu ya bato le 29 octobre 2022. Fally soit un disant un artiste congolais, Fally Ipupa boye abeta na stade, akoti mpe, c'est bon, bisous, moi je t'aime Fally. Très bien. Yango wana, ça veut dire que on s'etikali ya la baille. À la baille. Tokota na dossier oyo vraiment oyo bato bazozela vraiment mingi. Ye mpo ozalaki wana, côté d'abord sécurité, parce que il y a des gens oyo mingi bainformation. Te, tokata nano. Omoni, ngai nalandi mpe baexemple bato ebele. Omoni, na vie totambola baproblème na biso na bavie. So ngai nakufaki te mpo na nini? Yo okufaki te mpo na nini? Vadi akufaki te mpo na nini? Oyo bakufi wana eza mokolo na bango mpe Nzambe moto apermetaki. Tout nyonso osalaka na vie eza Nzambe. Nde Nzambe abeki ngai noto balomaka baFally, eza Nzambe. Nayebi te ndenge, parce que ngai nayebi nanga trop mambo ya politique te, je sais pas. Bato o Fally aya organisation eya, nayebi te. Fally ere aluwaki esika bato ya stade wana ya bolue bino kozwa neti ngai nasali barbecue awa, moto ayo olue esika ni asali makambo awa, bato bakufi. Est ce que moto wana moto akozwa charge to biso bakolo espace awa? Nayebi te, nayebi te nde batashe nini bakabolaki na bato wana, soki je sais pas. Bapesaki mpe bapolicier. Soki oyebi baexemple ya bafamille ya bato wana oyo bakufi kufi, eza ke bato wana mpenza bakufi kufi, eza kaka ke akendaki stade, akotaki nao mpe te, akufi na ye. Natali moko babiso na banda so mwa moso enoke babi atika komona ata Fally te. Amikufela déjà. C'est-à-dire biso na biso, babiso na babiso na biso, toza na baproblème na biso mpe na bafamille. Likambo soki koyeloka ntango kaka Fally jour ya likambo nde baye bazwi yo poil, parce que nayebi une fille avandaka quelque part côté na biso awa, babi pema ezwaki jour ya concert, apeli kukuma so ntongo apema oke concert poani. Tomonaki bafoto, mama moko akende na mama na bébé ya 5 mois. Ta sikoyo ya risque so mwana kufa, Fally mutu abomi mwana ye, moto Fally baza na milimu na ye oyo ezwi ezwi. Mais sikoyo il faut komiliengela mpe bika mosusu bisika ya kokende te, tika mpe kokondamner, parce que ça arrive ndeti eyebisanga match moko oleka ya Vita a Merveille Kikasa araté penalty, papa na ti ah akufi, bake Vita moto ebomi ye, olobake Merveille moto abomi ye. Tension, aza mouré ya football. Mosu aza sepela miseke, mosu oli Michael bazwa kuya, mais Fally aza Michael na Congo, j'espère. Mais babi Fally komo obangisa, namonaki mpe intervention ya Virginie Mamanganga, abi na concert Fally aki kwiti, bato bakufaki, aye na Martyrs, bato bakufi, mais bawenge ya kala ba demi tour bafongola baporte. Te, bato bakufa, bato bakufa te, bato bakufa, bato babomana kutu bakufa mpenza, bato bakufa te, eza temps, eza normal. Ta Nzambe, 11 personnes, soki Fally azalaki ndoki, azala moto abomaka bato mpenza, Fally ata biso ata katikati ya stade, biso tout okufa. Yebisa ngai, yo Fally eprotégeaka yo mpo okufa te. Oyo bakufaki baya mpe bato, bamama bango basambelaka mpe makasi ya mokolo na bango. Soki bato bakufi kufi kaka bato ba asthme, otali kaka alinga moto azalaki problème, azalaki maladi, omoni kaka moto otali, c'est-à-dire que conseil ata nde héritier ezoya boye, bato maladi, bato bapema, boya te, boya te, parce que eza baproblème koluka bamission na biso. 11 wana eza mpasi. Ata Fally na bafamille na bango, apesa bango bambongo, akolongola choc oyo bafamille na bango. Mosusu balobaka faut Fally dédommager bafamille wana. Te, akodédommager na likambo nini? Yaya, akodédommager ya likambo nini? Kodédommager, ekodédommager bato, apesa bango combien? Ata apesa bango bamillion, ata apesa bango bamillion, aleki. Esali ke bafamille na bango, bamama na bango, bapapa na bango, mpasi wana elongwa bango na mitema te. Eza kaka ke bandeko na nga, bafamille na nga, boyeba soki eza na concert moko oza na yo actif te ya koya, obelaka pe mozalaka moto asthme, koya pe te, vanda, parce que lelo ekomi mpenza mabe, ekomi kostresser bato, ekomi kosala neti lelo Fally. J'espère que naokeli na mawa mwana mwana yango ministère na biso yango. Fally. Naokeli mawa mpenza komona. Alati charge moko. Eza mpasi. Lalelaka baexemple ya bato mosu akufaki déjà na nzela, mosu akufaki na étouffement, mosu akufaki na makambo ebele. C'est normal, il fallait sécurité. Je sais pas, est ce que ambulance ezalaki na concert? Bafoto ebimeki ya baambulance. Mosala bango baza barivaki kaka Fally na elongi. Ambulance ezalaki trop na VIP. Batambolaka yango partout, soki nyonso eza important, il faut kotambola. Yeba mpe na stade wana bato mpe bamultiplier mpe babillet, ka basolo bazalaki wana, bazalaka na kati ya stade, bamultiplier babillet mpo bakotisa bato, bakotisa bato mpe ya ba 3, bazwi bango, batia bapoche na bango. Soki sikoyo problème, soki soit disant droit de l'homme, bolobaka nini yango, nayebi na nga te. Soki bato oyo bolobaka ke basalandelaka mboka, pourquoi yo soda okoti, ozwi ofut neti nga na miso na nga, naomona soda ozwa mbongo, moto akotisa moto? Siko mbala oyo namonaki bazalaki te bacombien? Vraiment. C'est-à-dire que mboka na biso, il faut côté wana balandela mpe ngo makasi. Na journaliste so sikoyo na filmaki ye mpe, mais heure oyo peut-être ezoli mpe problème. Fally soki aza na eloko ya kocontribuer mpona bafamille wana oyo baperdre bandeko na bango, mais asala effort moko, bata ya oya ta ntina bato baki, ata bafamille moko moko, ntina bahôpital, bato nyonso oyo bayaki wana mpona bolingo ya ye Fally, mpo balingaki ye, mpo basepelaki na ye. Biso tokoloba boye parce que ekomeli biso te, ekomeli bafamille na biso te. Oyo ekomeli bafamille na bango, bachoc na bapasi oyo bazoyoka. Babi mpe bato oyo mpe babungi, baza bajeune fille mingi disque bazongi na bandako te. Ya soki obungisiki, baleve yo mpo nga azaka na a lingwa stade a moto kaka na komemba mo na komi. Gloire à Dieu, bato tu tokende na bango, famille nanga tu bazalaki déjà dans les bons. Esalenga parce que biso bato bokoma deya boye qualifié boye, likambo ye na famille yo ti. Ah, moto akufa na ye te, moto abela na ye te. Lokola okutaki Paris, ozotaki babi, ah, ye akomaki bapoto, mwana mabe, boye boye. Mais sikoyo lokola Nzambe azali, Nzambe akolakisa bato ke na mokili ata olobeli motu, yo nde esimba te. Soki nga asepela balobela nga mabe, parce que mabe wana yango nde epesa nga courage mpe force sur ça oyo naosala lelo. Souci na ngai, mpasi na ngai etali ngai, c'est-à-dire ke nyonso kolobelaka ngai nayokaka, ekotaka, ebimaka. Nayebi na ngai, nayebi Nzambe oyo abatelaka ngai, Nzambe oyo asunga ngai, aosala aosalela nga kaka bolamu. Neza misi ozuza basungi na oke États-Unis. Ebi combien de personnes barêve, barêve bakei ba États-Unis? Ebi combien de personnes balika banzela ya bamai, bakei te baparis, bakoma te ba Charles de Gaulle? Siko biso bovandi kaka na Njilo, mati mpe mbala moko te, plus de trois fois. Vraiment. C'est adoré, c'est à glorifier. C'est une grâce là, oh là. Sûrement, ok, nous sommes dans émission, mais déjà, connu de tous, au monde, bah, fiche vraiment, et tant qu'il y a statut, bateau, il y a héritier, Wata Gogan, oh, vraiment, concert, vraiment, jusque là, ils ont maintenu, il y a le 25 décembre 2022. D'abord, analyse, nayo, et zani, et puis au sein de parce que déjà, bah, événement, oh, déjà, il fallait les qui, au banque, ça fait bateau, sous, mais Gogan, a checké le 25. Donc, il y a bien qu'on la mort. Héritier Wata Gogan. Te, babi na vie, fopesa moto azopesa espace. Ata leo Fally so akomi kolinga kolinga nga te, nayebi te mpona naza namoni, nayebi etika ayina nga te. So espace mo ekomi ke leo Fally mpe bokutani na osekisi ye, oyabi ye, esanga bien bien. Kapo atyenga mpe jour loboko, natuna question, nazobanga etika toya ba mibali ya chemise oloka baFally ata sikoyo yo garçon. Ah, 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 ah. Lege. Oyo bato bamilinga na vie lokola baFally baza te. Soki aleki, soki etaka Fally epeka soin. Bafoto. Oyo ke nga mona koti wana douche abi te, faut la raser. Fally aopesa goût likolo ya goût oyo ya goût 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 goût. Soki so bato ebele bakomi nango kobeba na mokili, baFally to apebisi bato franchement. Nde mobala kozala propre boye, aza bacatégorie nyonso. So ozobina loketo, ozobinela yo nano, ozotala ye yango aza mwasi to mobali. Ah non, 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 aza bacatégorie nyonso oyo bato balingaka na vie. Fally Ipupa, chapeau l'artiste. Vraiment. Lipeka soin, ata vergeture eza te. Eza na vergeture lipeka. Non, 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 nayebi te nanoka ndeni nango. Olali mpe na Fally ntongo mili poko, mobali oyo anga bakrakaka ye nga tani, ozosimba simba Fally partout, ozotombola tombola tombola. Nana oza chanceuse yango niki. Voilà un message. Oyokalaka te. Un message pour la héritier. Tokokenda biso na suka, osaka déjà si bango ozalaka déjà sini mpona héritier Watanabe, moral nini opesa ye? Yo tombola te, bolongo atelema, tombola, okoka somo lipeka. Nous sommes arrivés à la fin. Challenge moko bon, likozala mpe na mpona lipeka eza te. Baaméricain mpe baza balingaka bango bapoils, bafantasme banisi balingaka bango, balingaka bapoils ezalaka. C'est-à-dire que biso mpe tolinga le poil mpo na biso. Soki tosala yango traité te, ezalaka solo. Yango foko okataka, tiaka citron, basoins intimes nyonso olekisaka citron, okoki kozala pepele. Ezala mwasi, ezala mobali, bolekisaka citron. Mobali akoya to mwasi akoya, c'est-à-dire Fally atiaka citron na gingembre. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Merci. Héritier. Parce que, héritier, moral numéro PC actuellement. Non, déjà, tout le monde va salir groupe à WhatsApp, j'espère. Là, au moins, le groupe moi WhatsApp est bimi. Mais moi, bato nyonso baza te. Pourquoi bato nyonso baza te na groupe ya WhatsApp wana? Moto asali yango, atya bato nyonso, parce que ata otie moto te, mais akofuta mpe 100 $ na okota to 2500. Omoni lelo, tocomprendre que presse en ligne ekomi na pouvoir makasi. C'est-à-dire que soki otali conférence ya Fally, c'est 100, 80 presse en ligne. Très bien. O chaîne kingani, oyo nani kingani TV, kaka mamile na papi mboma na nati lokole na bato mosusu bazalaki wana ebele. Oyo biso na biso ke information internet eza makasi. Yo nakoki décision, tosala démarche moko boye, tokóma mpe na sika na place. BaRaphaël, bato ya mayele, botuna bafrançais boya. Ba Frank Stemay, ba Vincent, boya totelema mpona presse en ligne. Tokoma considéré. Tokoma mokanda so ezalaka te ke boye te. Natif aza ya na bango nani oyo biso atele 50 papa oyo nani Jean Marie. Toluka totya mpe moto moko boye poids na internet. Elo mpe alingi natelema na baorganisateur ya baconcert. Quand tomonaka Mombaya azalaka trop mambo ya Fally, ntango bapesa ye bacarte de presse, il fallait pas bapesa ata Popol, parce que Popol ayebi moto nyonso mpe ya niveau ya Kine te. Fa bapesa ata Mombaya. Mombaya, boza kombe bino na internet, asali groupe moko, babengi bengi bengi bato, asangisi bato oyo na internet, toza 200. Mombaya asimbi 200 bashe, asimbi agéré biso. Belle idée. C'est ça ndeti Héritier boye, batika babureau to batika bajournaliste moko boye oyo baza essence ya koyeba kogérer bato nyonso te. Bate aleke chu baza censé ya kolandela makambo wana. Neti Héritier aluka presse. Très bien. Presse akogérer bato tout. Presse wana aza ami ya Lekechu, aza ami ya Valdi, aza ami ya Diego, aza ami ya moto nyonso. Là, ça va être bon, parce que Héritier mpe asala conférence de presse. Très bien. Wata moto na tembe, félicitations. Abi akolongola mort. Très bien. Ako akosukola bamort. Akosukola bamort, ça veut dire que yaka ye ya mpe jour papa na botama, tosepela mpe ke basurprise ezala ebele, parce que baki mpe afali baka bato afali te. Nga naza warrior te, naza journaliste, mais nayaki eliki eza kaka balatime bakoya te, baspirit bakoya te, bateli mutu tout akoya mpo mokolo wana eza mpona événement ya mboka. Bato balingaka JB, jour ya JB bayaka, jour mpe bayaka. C'est-à-dire que Héritier Watanabe, Goga Papouche, nalingaka ye mingi parce que apesaka nga barespect. Nana Héritier, nauti Paris na ye, abengisi nga na ndako, nafungola enveloppe boye, nayoka: "Non, Papouche, je t'aime." Goga le moto na tembe, nalingaki vraiment mingi parce que anytime wana problème, Héritier akoaider yo. Très bien. Aza kwa innocent, mwana oyo yanga innocent, innocent boye babukanga village panda awa, nakende boye na Rotana, Innocent apesanga mwa eloko. Mais Innocent, namoni akóma na ye achange, namoni akomaka façon façon, je sais pas. Nga bien nakozala mokala mpe bureau ya moto te, naza moto nyonso azala nanga bien. Naza na Gese, naza na Innocent, naza na Héritier, naza na moto nyonso. Donc nabaki ke naza na Fivete, naza na Karine, naza na oyo, naza na oyo. Omoni ke olingi nga te, ça m'engage ke yo Leketchu rêve na bino. Très bien. Merci beaucoup Leketchu Pana ndenge ondimi na yamba lelo na invitation na biso. Merci na bino nyonso bolandi biso, vraiment bokebi nyonso. Natiki bino baclavier kocommenter. Na nsima caméra, napesi mbote na Jonathan Dario, cameraman star, pourquoi pas Benjamin Konda. Jonathan Dario aboti. Jonathan Dario aboti, félicitations encore une fois. Basi nyonso bokomelaka na internet, parce que mosusu bakomelaka po Jonathan mwa mwaluka mosala soki ada Jonathan mwetakine yo moto aluka mosala soda makasi. Aboti déjà, ça veut dire nga mpe ane oyo naluka mwasi oyo, mwasi oyo tovanda siko mpona mwana déjà azoya, papa na keke. Ngai mwana oyo depuis annonça tili wana keke. Yaya, bino bozosela, bozosela, bomona kaka. Obike ngai naza gu, naza gu mpenza, naza gu. C'est-à-dire ngai banda na banda vie na ngai, banda na banda vie, Nzambe amona ngai, je vous dis, je vous jure, so alingi na mwasi, mwasi asikana, mwasi na asikana jamais. Leke tuna boyo nanu na nanu baboyanga te, malgré tout bato balobaka, bafingi, balobi ngai na vie na nga banda bafingi opede boye, balobaka n'importe quoi. Mwasi tout demande na vie ngai na évitaka bafille. Très bien. Ngai na mwasi aboyanga te, Nzambe koko nanga aza sa mabele nayebaka te. Siko bafingaka nga, balembalemba, aza boye boye. Siko bafils oyo tolingai na mwasi, mwasi mwasi akolela so amoni ngai nakoma obaye mama, namoni oyo lelo mingi, nalembi, tikanga lelo nazala mpe mpe soki nga mwasi aboyanga te, mwasi alingaka nga makasi nyonso. Alingi mwasi na considéra ye, azalaka na ye bien, nasokipaka na ye, napitiaki mpe à l'aise. Yango soki naboyi ye, alelaka, babelaka, bazalaka bien. Donc naza mpe côté catégorie catégorie, naza kitoko partout. Donc fille moko te banda na banda na vie na nga mwasi abakeleka so naboyi yo, nga nde naboyaka basi. Très bien. Ça veut dire que yo alingaka so nazwi mwasi, azala mwasi akorespecte nga, akozala na nga bien, akolinga nga. Mais bientôt là naza na Paris mpona nayamba bébé na nga azobotama, papa na keke. Ma femme, je t'aime beaucoup. Voilà, merci. Donc la suka Fivette Maya, mama Gucci derrière la caméra. Kozala nayebi te, badesi moko ebesanga sexy te po tosala baby shower, batya ya rose na ya nini na ya bleu. Soki bayelaka dossier, nayesi docteur kolo nesi awa, esisaki mare nanga mpo mare nanga abosaki nayede ya Paris pata la femme. Nayebisi ye Yo koyebisa nga te mwana aza na sexe nini. Po totala baby shower, baby shower tosala wana, c'est-à-dire que so esika kaka tokotobola seke ye wana. Très bien. Non, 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 papa na keke. Ma fille, mon garçon, je sais pas t'es quel sexe tu es. Je t'aimerai toujours. Voilà, Merci. maman solution sekele ya maman produit de la gloire wana contacter Queen de la diva. Eh, aussi promotion Jonathan. Oza forme. Mais soki aussi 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 mutu no alinga sponsoriser mission na yo, pas de problème, nga za naza sponsor na nga Très bien. FBT misala nde Papa Nathalie. ya papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo. Naza pe na ya Gisèle Tati na nga mama Versa Motema Prince Gicloiner. Naza na nga bien, naza kitoko penza et on est là, y a pas de quoi, y a pas Voilà, de yebi souci. ke message est passé bayoki vraiment contacter numéro ya 097 82 73 513 wana mpona ocontacter mama solution sekele ya bamama soza mposa makambo nyonso eza ya kovanda. Merci, tokutani mba. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.